partout dans le monde atiende ka bomesana kolanda César Pakoti na kati ya site na no bolinga mingi ya Congo Bondeko Vibration. En tout cas, ndenge na yebisaka bino kaka kanta mwana zalaka ingrate soki bolelo bomona niso na ba numéro ya sika liboso to pesa nanu nzambe wa permettre que oui bino na ngai totala na lelo toyoka na pe ba voix to mona na to solola na musika ou de près. En tout cas to pesa que merci mingi na ndenge pesi biso suma makasi pour que oui to kutana na kati ya musala tolinga ko salela bino pona ko landa toujours masolo ya kitoko. En tout cas lelo na ane sengwa mingi ndebo moni lelo na zana sima caméra na zana na côté technique na zabongo na ingénieur na nga salade caméra maboko pete donc lokola mona mongala zoliambisa mai donc soka sayelo penda image faut se pela mingi na monteur na zara toujours na gradi kembo ingénieur principal donc na senga na bino tu batu bolanda biso na Congo Bondeko Vibration. Il faut s'abonner toujours puisque makamba bien ça arrive pas César Pakoti ndena lobela rabino kaka lelo penda na na mingi akolbate puisque na na sentiment monko na ebisi bino donc pose na sentiment ne faut la kanga César na les sabino sentiment na donc na yeli bino penda numéro oyo bande ko senga toujours ah César to lembi pe banda to banda ko lobanga bité azape mutu azana makambo belé mais lelo penda proposer ki journée na epita na ye pour que oui to kuta na to sala na émission les abongo pasteur John oh boyebi partout dans le monde entier oh azoningisa partout na Congo na Europe Asie wapi ça c'est pasteur John de l'opena to yaki ko kutana na kati ya bureau na ye to solola na ye bolanda pena nini lelo pasteur aza côté ya bino na kati ya émission na bino oyo bolinga mi a découverte puis na site na bino bosepela na kolanda ya Congo Bondeko Vibration. En tout cas quand moi na za ingate nazo ya masiko pasteur John lité ya petepo to solo na neno mwa mituna muke a répondre bino boyoka nini eza na kati ya émission na biso na kati ya Congo Bondeko Vibration. Bonjour pasteur John. Très bonjour Ndeko César kitoko makasi. Vraiment merci à trop na CPL. Pasteur en tout cas mikolebele bato bazotu na César to limito kana nous passe to bana nous passe bien. Pasteur John batutu ba ebi na komba pasteur John balimbe bapenda profondeur ya pasteur John eza nini donc identité ya pasteur John de abota manga na pasteur John ou bien pasteur John wana nde tangu wabandi musala naenda yeko za pasteur John. Bon moni tina lelo yo na ibakati so na za pasteur. N'était pas comprendre. Nazolanda autre. Ngamoko na ibakati na pasteur mais na ibakaki kuyeba kopesa solution nde yango base ya makambo nyonso nakopesela moko boye lelo oyo bato babenga pasteur merci na ndimi gloire à Dieu oyo bato balobi oyo nzambe akonfirme nakosi famille ezalaka bongo sikoyo bato mosusu batunanga estce ki pasteur na ye baconsacra ye kote nini ngai mpe naza na nga pasteur ya batitre te na église naluka koluka nke bonomenga po ezana bapasteur mosusu balingaka banome na église alinga batitre balingaka kopa bulo te ya solo wana Kopa boulot sani côté ya bandimi que bima kende luka n'était pas comprendre donc au créer code numéro 9 n'était pas le banibo et ma te belle bazan de l'église ba commissaire pasteur ta la titre munene mais à terre ta de bandimité pona nini ndenge ba pese like do ça quoi somi ba pese ba noma ba ngona ba somi n'était ce qui somi o yolanda somi et moi na moko alikanga conjeté kakawa akino ete akino beta match te bakobukelo kona bana ya bana quartier mwana mwa sakana ndako bela ba bombardement fufu ba titre ka ba pese na pa biso so ba to kwata match kwata donc père za mère za mo tra fufu pa lete liyo tondeleka donc muta bakopa liyo to mona ngana quartier na ndako ba beta ngutu bambata ndeni ni yali akate na ndako nzoka ndia lela bakopa liyo to boko kama bena pale bolu ka pilipili bonzoka na iba pilipili moko na ngendo bokele baninga iki na konta liyo to nete so compagnie boko lamba na ndako beza kidiba na zo kopo na toka madesi no netoki bien tende ke bokele ba masa bo chaka do na zo sepe na biloko liyo to na tonda na ngoko leka biloko ndako ebela ka malamu or biloko liyo to soko liango ezaka moko mungoleka mafute bela te nete so compagnie nazolanda so yango pesanga courage ko kema na la challenger par rapport à biloko ndako to lia bien ba boko soka ba bébé mais mai yango kemba yango na biso na kemba mabe pour concentration base depuis challenge bo mwana match na biso vrai match que tu as quartier o ezanga prix ba tutu ba tonda na terrain zéro ça va mbule zaka mingi boité pour mukile baby hein oui tela terrain zéro na match 12 heures o kimi la vie ba tu entouré terrain ba menga ka jogo sans prime ato bukani chebino nde ba ko souffrir parce que o kimi la vie makro na seko bima ba moto faut panza zéro au telemina 4 parce que match ezanga prime na to sa poste beaucoup comme ya pelouse na boutine n'était pas comprendre nazo comprendre challenge à vie et l'autre comprendre était le lot qui passait John Albango chaque fois nzamba za bien abimsinga na koto batu bandimate o pe bachanga tembe ba aventurer comédie le bazonga na temps le lot to lia pété passage obligé
et bela to wanga na munor mena kuzo ayoka ko nga fa ki no fungula séminaire na sala na so bandenga mabete on so pesa permettre que na pe ko bakisa implice na oya banka ka wana na bebisi mutute na botel mutu église te na tali ni intoxiqué donc na ite son le bani zala l'aise comment bino batu boyena be invitation na fête bozo banga muta fraude na fête ezala raté merci or nganga na fraude na fête muta fraude na fête kuta zakan parté azaka yungana côté to ko fana so batimbele ba ko bengana yi ete so comprendre sikoyo comment muta fête ko mo banque se batu be invitation na fête ndomo ba challenger batu batanga te manka vie a souffra trop akola libanda mais azoleng sa batu na vie o kama e patron mo ka tanga se sa université ba ni mais so ka moni toujours moté mes obeta et petua sa leader pe ya so le confirmer on a vu folengi ça donc bimana ngamanga na nzete na tela na ngapona za sukali te mais na tela na moi pona banque saka batu na mabanga na ko ya pété sinon te botimbelanga. Pastor John, tout ça toujours na tout mon apenda que monsieur ça qui to komingi po batu ba la biso pena na musika na pesa kambote menga na fumu de verchach mu konjanante en tout cas Bibiane Nzambe ba mama Bibiane Nzumba dans Nzambe ba mama na kati ya Nantes na sepela mingi Pastor John le lot a batu ba bengo par-ci par-là Pasteur John lokolo bima na église ité siko expliquer na nous batu tango ga batu to ba bengo Pasteur John au santa kindengeni te ko bima na église ité et lo bima be na zamoko ya ona uta na église ngana bimi na ndenga dans ville te na bima pe na église tala église ni ngana mona armée de l'éternel et pas général sonika futa rokumen ah je salue mon président na te so comprendre na ça frère kuna donc na biso ndeko na ko landa te guerrier ngana za soda akengela munduki na kante ngana za soda ba ngana front ke indi bokende o ba commando akenda kayemo ko mabotoli ka mobimba pa pesi mboka raison nete so comprendre challenger à marque on est-ce qu'il faut comprendre période de ça enseignement ça ka différent mais base ça mo ka bible so yo kinga bien na pera verset mais so landinga na ka bible na yakutu ko bakisa impiso bible ce ko la ko rater na bato ba comprendre tous les bato ba yina ba pasteur o na betama libaku pasteur bimana moi sinanga landanga bien o pasteur kutu na quartier faux na mona ki ma ventire na kuta pasteur makamoko a dégâts ngana ko sambela suite pour makamna mona pa pasteur wana inisi nga nzambe to le pete lo ko bise suka o ba tutu ba sila nare oya ko kongola ba mama ba ninga ko songa ndako ndokite pona ko teka ya poko bitula o ba za ba 23h merci bise o ba mama za na mesa na moi so ko mona tekite na buto ko makati pembe na prince pona ko ba clia su ya suka parce que biso ba tutu ba keno zandu ba tu basili chauffeur a temba za na kude tanga kota na buto so ngana mngwenga ba tu plein wa 12h a kongola tout le mama bi pour na bisa suka bata carte bazakati pona nini déjà basili bakenda wenti ko bato ba futa kapena po balela do bato ba récupérer ateka ki na moi bien te faut le récupérer pas futa banyonga mamando ya mapa bien ba momi bazaka bana bazola lokuna keba do na pas ba périmètre moko ya vie donc tolia peut-être ça raccourci et ko lokota tous les dringers bato ba pesa bango faut ça raison mukili bani ko critiquer bato so ba moni ba na difficulté mais tant okuta na makambo mais makena difficulté kemba bozala kati ndena ba tant comment je juger mutu na pesa nzamba pesa fautité yo lobele ndenga na modération lisuma ça c'est déjà péché comme gangile sous makasi comme ça quoi na libulu et te lini nyako tshaka batu pante disparaître na danger aucun hôpital le monde batu ba malade ba ko nzamba zela sanga na mon esprit de mort des alliés yo te hôpital déjà la vie ou la mort ngana ko te bon hôpitalité na ko tuna hôpital ba malade ba nzamba la singa esprit de mort ya nini yango zo tshaba tuna manka ba kufa avant yaka na motivation so ngo kufa zonga ko to yaka yo bikenda kende ozo lo kenda ni mais ceux qui nous donnent hôpital il faut passer au kende côté après ça lobi côté o comprendre nga bien te ko kende côté en hôpital ba kendaka modèle ba kendela côté ba bandaka mabe nani lisusu na mona ka bande ba zakana so ka yene giso mona bon à côté de hôpital mona ka nzamba zo la sanga molimo esprit de mort esalia faux pasteur ngam na biso lelo tous les pasteurs à loba bongo yokanga wa faux pasteur vrai pasteur à côté ba tumate ya boite hôpital de Jésus place à la vie ou la mort yo te bango maté ya vie ba kozonga ba ke ba ngana kufa mende pasteur te inga vufulai biso tout hôtel na hôpital oui ba tenga na te hôpital ba mama yem na hôpital wapi ngana te ba yebi nga ba yebi combien de malades on a te ba comme passe aye na mutazaki na fièvre suka fa la muka ba kino maté ande yango nga motivation ozo lo kufa par rapport à quoi malade kango na nzoto mais esprit no za makasi kembi c'est esprit concentration ko dominer nzoto base tema tuma motivation chaka ba tuni espoir mutalete banda tongo pesa et promesse ko ne sous tikinga sani makolo à partir de motivation maloba na yo c'est ça la vie ngana ko kata tu raccourci na vite na kucho na pante onde ngeza na famille na bine za mfutema ya nini ndengo yelanga na yeba est-ce que batutu ba bonga ba mema chiki na ba mema bible nini kaina chiki batutu ba bonga ba tuna ba famille riche est-ce que batutu ba tiba kana prince ba saka ba leader ba uto ba tomineni non ba challenger baza
namona ba voyou atemba c'est comme quartier m'a pas kolaka mabe faute n'était pas en fini que misaï mais na suka gardien procès m'a prêtre ba kumisi pe na batu batanga wana mutamunene c'est ça la vie pananga na tolaka te tant que tout ça toké ngana sekande mutakoti na serke wana ndo tongo tina 100 ngaso bolele be ngana otonga ngo bolole okay okoki challenge yo atiki challenge biloba loba tande baso le faire respect ya atika kinini akufina ba manka tiki banyonga kinali bino bana lokage de charge ya te ça comprendre et puis question bele serke à $1000 okunda mana serke à 1000 ngaba pia $1000 na sombelo serke ko $100 ya ko lokanga total yo tiki reba sombelo dépense minene on ke na fond yo so na mabele to kolia nini kene bibaka baka bakunda bana toko ba c'est quoi alors boye mutafuso ya sigalo so tient na serke ki toko ndia kela sabanji ki na zai prete na Pasteur John maman Cécile mais maman c'est le seul habito tout no likambo donc ça okaza ki soki bo kuta na Pasteur John tunela ngaka mutuno alinga ye babi pourquoi na kine bembe komi place à Bisengo bon feti na feti e bembe komi place à Bisengo par rapport ya ndenge biso moko nde to pesi mukili tan yemone la biso na lobaka chaque fois biso moko nde to tie mukili mone la biso so comprendre nga bien na tu belika moko awa na lobrango pona ko sekate ko cholate na lobrande na ka bu pesi valeur na makambo eza futilité oya malamu boboyi ndeko nanga par exemple comment ndeko na famille atiki rien akufi atikeli bino bana na mwasi famille bobongate era matanga nde batu na bakabaka te so baki matanga bakabaka batu baki matanga bakongoli mbongo sali $5000 bino lokole ye na ndako bozi boke louer ça de fait à $1000 or ndako na bino c'est un espace monene to na balabala boko chapi muto sai lokazati boke sombela mo cercle à $1500 pour ba mona ka somba na cercle à bien mais akufa ki pia ka tiki charge na mde na ndako bino pe bato tikeli bino bana bobonga te ndanga bien nazolanda siko tala berano to sala ko trubaki to memi influence ya buzoba pona kuluka lokumu ba mona biso bena kati sana ba manka loba ba yoka pasteur merci donc ndebe yango wana comment bo question bela muta kufi bongo cercle à $1500 ceux qui bo somi cercle à $400 il y a 300 donc comment ebembe oyo atiki rien landanga bien famille na sana maloba na lobaka so comprendre nga kopianga réseau le te pour flatenga fanda penda fanda calme yo moko même petit boutou la moka tongo contrôler maloba na lobaka rotation na sana nzela tuté biso moko to pesi sata pouvoir mon la biso peut ko saka kanga biso nazo ba no frère ndeko so yo kinga base o bazo atika ba sepela o bazo ate bo sala makamlo ko ba kelela te me bo sape makamlo ko ba bonga makasité tia makamtu na modération vu fauteuil la rango temps ko tala ka lelo te pour komitongo ti poko to komia ko banda tongo ti ba 10h o ngano to yebi o qualité 17h to yebite za makamanza mdenga bombeli biso malgré tout to koma poto mesana to zala me ke ba bope ba longwaka bandima te azali pe na tongo ti 16h komelenga ya longwe pe comme na longwe ko alongwa yo moni faut ça la attention na vie ko nga ko zala te exemple o ba to ba moni danger pour ba sauter yonde zala o pa moni danger pour kembisa ya kimanzela conseil na pesi yo tambola maleme na nzela bato moto e o ba yoka te bakenda vitesse tant bakenda vitesse bibe moto kuteka moto na nzela ezateke bango ba bi ko poussa te ko leka ba poussa ka bibo bazali vi fo e ba ko taye vi yo no bi chaque fois tala dépense to sala ke bembe ndeko nanga akufi piaker atike bela mbongo atike le côté atike bino famille yo sana ba copine même tantôt sana moi sina mwana yaya na bino tende ko na bino atike bino bana 4 5 siko moi si pas zawana bobonga bongate siko mbonga matangi bimilo kana na baki 5000 allez bon ça va dépenser bele bon ça la teli atam suba 3800 ce qui 4000 après na suka bo ba sangana a ebemba yaya liye biso mbongo hein siko to sani poto lokela masini mbongo de bien na banako ngo bere balère mafuta tabatanga sana moto sagesse à calculer to la pete base beaucoup de nzambi na rankine makambo wana te beaucoup de pesa tate malgré tout ndeko lo masum sagesse na bino sala ki keba mutakufi atika ki rien atiki moi sina ban mbonga matange kongoli yango totika lokumu totika sentiment lo panga sama munene to chai bembe na porte la pesa to louer ça de fait to chai bembe ce qui pété to chai na balabala et resimba makaka sur l'état sakani moi $50 akanyi muno tu sais bani boleli mutu na bino cercle bo luka mabe pété malamu te même ce que makasi ele ka 400 300 déjà fin base boche serke malonga te po ato kundi mutu na cimetière ya danze na cimetière zangatina akose ko ata za déjà mo wey bolu ka place mo bo somba mabele bo kundai fin train bo beti calcul tikali $4000 tikali sikoyo moi si na bana to sala nini mama yaka papa 1500 zwa kendo futela luka commerce sala so po kutena mobali lingae longa na compte biso pe bandeko ya mo wey loko azaki ya na biso ndeko na biso kufaki piaka mbonga matangi bimina sima mutuna to ko kabola ngasa ko la ngindaki makabiso dépense to kose bemba loko ne tatu nginda na pota tindel biso mbongo to kabola na konti na mais bimi mo we
na te comprendre chez ya kufi piaka mbonga matanga bimisi mamukongo na ye to côté na contre le roi ya uto kende pota tini mbongo toka bola ndoka to kundia ke libela schéma pour azala ki to lia ki te si mebe mais to profiter Pasteur John Zaka Nzelo na colonne et puis il y a un poto na poto alors le but tout na mutuna o puisque le roi tozana ba mitune za pende faut pasteur John répondre ba tola na biso na Congo bonde ko vibration en tout cas na senga mingi faut bo s'abonner bo sengelenga pasteur John ye na zana ye o tozana ko tout premier épisode bo ta to ya deuxième troisième to ko panza bino s'abonner à makamba bien pasteur John ye do ya raté soko s'abonner ko sentir penda que oui partout bo la na brotala ye mais dit bien que le boko nzambe donc na éviter na loba pasteur John mutuna na biso zabu pourquoi si ma matanga soki mowe atika ki mosi na bana banoko babimi ote ko fanda lisusu ati bana boke no luka mabisika na bino puisque mowe atika lupango te mais tandis que mowe asa ko lo biloko yo lo biboni na mutuna bon biloko les la mingi na kasi on habité ba goyi ya ba mikolo ba koma ko kotsa manka na bato ba yo moni keba soko zo sala mbongo no zui keba na bandeko mususu ba zui na note bozana bango famille ba ko kota likopa ba boma yo po batika na ba dondo. Non peut se conseil. Yango moni o remarquera te ba tuo na quartier ba fande kisika moko ba ninga kutanga te kopite nini te ba fanda ba kanga maboko ba koma ba songa ba tonga ba tuti ba tonga na ba nyamba ko tonga même mbwa quartier pona nini kasi te ba sala ke loko te ba koma na sibasila sije copie na zo manufre na minute copie zo sala o sasko arzo sala copie na yo mususu piri yo na quartier zo sala tango zonga na poko tanga mono zo leka o masana nga batika yo kela nga desana pe shimboki tango ti pourquoi afin na quartier tous les copains mais yo na minute yo bi copa quartier te so ça na moi so ti que bité yo bi ka moi si vendre vie angone vie faux actif yo na ba chaque fois tozo comprendre ma bet bamba mfutemo babambeli biso ndeko nanga to yebi schéma te comment avec la timbela ke na mona ka te me copie nanga pona bimisa lipa fo basi mangata na loboko na ke na kwamba tika nga na inga nga kutanga loboko ko ngama wa apesinga so bo fente avec le PC papier talité pour que tu aies une motivation ay ba ka zambongo njo pesa papier il faut que tu sentir que talaka zana mbonga to ko ti malewa to ko sakaya ko tona pe biki na mbongo na poche ko ça fait que na papier chacha na poche au zana nzala makasi tenzo ndeza ba papier neto se na lubani ozolo makamoso mais na yon ce que comment avec la mona raté andimi afana na ndakuti andimi ba simbe na loboko ba bimzeti na prince ba tike na coin attendre ta loboko 50 ba 100 francs ba 200 ce qui fait a commis challenger ce qui na mona kande na kende kopinga ngamoko loko na mona raté ya ko fanda pe ko zela ba to ba ya na parler ba pesa nga pasi ba kende tika nga na kwenda tanda loboko ah oka mawa akosunga nga et ça déjà challenge ce qui avec gazana ten ko beta copie modèle bongo yo mutu talaka c'est que comme kindoki merci on a chaque fois enfoutement blocage yani jeune garçon net ngabo au dans 20 à 30 à 35 ans âge poussani au fond de quand maboko so c'est la ville ko la promesse à tout ça pire nzambe keba yo ngasi na kubika âge 35 ans na boza patron hein ça action yo ngoro nyana stade na match ya quartier ba chako réserve yo kuta to na balle na yo na quartier ba boto na balle ba simso na bilamba ko la arbitre zala wana yo après ba bête le match na suko zo tuna balle na nga fanda so sani ba ko tunangu to ko mana stade ska ba tondo zo ba changa titulaire yo oyaka na balle ba chako réserve le stade tala ba tumisusu ba tuna ba projet o mani ngamo pa sakana vie so c'est la plate bilo lo tananzelo ko monde ko lo tata mbonga sa na ba condition bonga sa makama vie tala bido sika na pompe affaire gari ba ki ba chango sika pe linge tonda son druma bido sika ko bunga tena matoya to tali ngote o bido ba chesika so pe linge tonda ko bunga te na zana kanga pompe son bido akala ya on était na lobika ka bidon zo bidon so tana pompe ma e bandela ko tondo sentir que bido ba chesika ma pe sur linge tonde pe sa son nango et la siba technologie à vie e bandena suka vie ezal ko la match et bandela match ata to raté bitre ba no équipe ça makasi to gagner mais ce qui match c'est 0-0 to songela ba faute na tina ndako aki faut joueur e faka chaka bine to gagner ki ke bana ba composer so mbongo avant wote na zana nu vieza mulai na konginda na saka na oyo hein o kanga ba no ko ndoki yo na sepse ko tambla na masolo formation na munoko kwa mutaza député